a na RDC au mona mwana mwasi mwana mobali aja ba 25 30 ti likolo azo bunda pona vie na lia ba ideke na mutute banga ifa botika calcula kokota na vie privée batu po bocholaka kokuta na mutu na moye za bien mama ba démarche kola na butu poko matongo anja kokita ta peso relation oyaka na bato nzamba tie pembeni mabe na yo okabolaka ba oyo atanga nde bapiri yo oyo wana azanga ntina mama leki na moko azala na kikuku ye te or kote nzambe akolekisa malamu ekomela yo kota vili te nzambe akotindela bonheur na nzela ngama njo nga na bagarera nga moko honneur mpe komela nga fo nga moko nabimisa nga libanda nga moko soki nabimisi nga natambusi nga nde nga moko epesi nga raison nsima bino bopesi nga raison oyo na biso vérité comportement kobongezaka bizarre na miso ya bato mais soki esimba epesaka positif oyo bakenda ngola makolo bacolamaka te ntango esimba koma otina ba $10 tosepela te sakana soki oza mai kotoka loka tolambi te na kofana na ndako kobela esoma biso bachallenger soki eyindi na kati braza 17 na zongi naza sekanga me naotala nzela foti na nga te boyembelinga mingi na stadi me nazomeka no ndeti bakocabi naleki boye orge bowololi na zongi orge bowololi ermona kidi barubite pabi te abimba orge ebele turo oyo akende kitwami na mama na ngai eza su orge te. Avec moi, votre Rite Molicho, votre présentatrice de cette émission. Alors, ça a toujours été un grand plaisir de savoir que vous nous suivez avec beaucoup d'attention. Hein, aujourd'hui, là, Naëli Bino Lissolo à l'ité à Pété. L'ité à Pété, c'est avec Pasteur John. Et là, je suis déjà dans la commune alimentée, dans poids lourd, place Wapitoye Kolandaïa pour faire notre émission. Je sais qu'il a beaucoup à nous parler, Lélo, Tokoyo Kaepenza à longue et à large. Alors, restez toujours branchés. Déjà, là, je suis na commune Yalumété, na 15e rue Poids Lourd, place Wapine Kolanda, invité Nanga, Pasteur John. C'est avec lui qu'on va faire cette émission. C'est vraiment lui mon invité de ce jour. Donc restez branchés et veuillez regarder cette émission jusqu'à la fin. Boye Baza Masole Bele Bele Yorobé Telabiso. Ensemble, nous allons les découvrir. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé. 5 sur 5, kuna base, vraiment. Santé nanga basimbaka te nzamba sala grâce moko na bisio étrange bato ba comprendre te à partir de mbote ko développer makambo ebele à partir de mbote bakoyeba ndenge ozaleli na mbote kaka donc mbote ko laksa sinike ata zo seka laksi mbongo mais santé za malamu te à partir de mbote bako sentir que azane na mbongo te mais à partir de mbote muto aza apte na te so comprendre ndengo base conseil no pia yo bebana na eloko nyonso bokondo récupérer soki bobongisi mais makambo tali santé yoka nango avant même fungola miso la muka tunaka santé soka za OK soko za na santé OK kokende kope simbité c'est lo bato ba cholio pozangi mbongo mais lokwa santé za na yo recevoir yo te na kokende tala mutu musika n'espère que nokukuta ye pour santé so répondre tano ke na kuti ete kolembana na piaka soko zonga kama makolo trajet mulai soki na zongi makolo malgré tout na kolembana ko pema nzela nzela kwa mutu alembi na match. Maintenant, on recommande que vous refaisiez que nazaki piaka pour santé azananga normal mais refaisenga ezate yango mingi bachola santé ne bandiri tant akutana na mbongo asepeli ki a gagner vie et santé lokwa ba yokana kiti ya décevoir ye comment mutazana mbongo akufinage muke yena santé ba yokana ki avant te ngaso afana banda copie tu noko na na santé et andenge nini vient nga toke base en tout cas nakanti pona mbote. Voilà, merci beaucoup Pasteur John. Tomoni likambo, tomoni ba uti ko déconfiné, ba mesure mususu zala ki levé, mesure mususu pe batika ki yango, nde tozomona mikolo yo makambo enterrement. Babi mutu soka akufi e bembe bozo yango da morgue mbala moko ti. Basali na biso ya funérailles pe bato bayaka kolela wana. Sikoyo baboyi baba matanga sala pardon, matanga bacha kuna baboyi matanga bacha yango kuna na basalele kaka mboka ngo pe misale ezate mbongo ezate pona mwa likambo wana ko juge ngo ndeno analyse ngo ndeno analyse eza correct omoni il faut que simplifier ka eloko ezo pesa difficulté na bato obe komi na moment o eza yango exemple matanga ne to ebelaka matanga kala ezali na plaire mususu matanga ezali soki boy kufi boke matanga mutu to e matanga conscience ezo sala ke place asuka yango lelo matanga komi sini moko lokola fête bato muko za matanga na considération ko lekata fête
place à matanga bato muko tia fier na bakole bembe basi porter sa mutu akufite et bembe komi ezangiti na mutu to komo non lokwa place ko sala tapage donc modèle bazeli charge matanga collection mbala moko na morgue tina cimetière pananga vrai pourquoi lelo c'est beaucoup feli c'est bana mbonga malungate et bembe na bino ko kasoni comment le lokola matanga comme en ampleur makasi ko leka fête na ko sa fête ya mariage na bengsi bino boya to bolie bien te mais et roloba mingi te par rapport à bembe ce qui to kufeli bo moni ba critère malungate et bembe na mawengo o mana bazanga mbongo to wan oh non selon l'état sali bien bata ba salle de fête o ba fungola pona matanga na boité perte pesati boko ba longi kompi ba salle de fête ka po bazong si ba mariage mabana na kisa seso bala ma sécurité hein et vous appelez pas ça ba conférence ba fête ba anniversaire est-ce que parce que ku kufende yango n'était ça comprendre donc biloko mutu fo ba tubaye barake so ba facilité ça ba mona pas cité to tia eloko eza na porter ba tutu moni nde to loba to le pété ça ni masolo musu to betaka ya passe tala mutona sangi $10 côté musu ba sekara masolo to betaka po ya za nango ebele kuta sana ba 100 oya tinda ba so mango pilipili na bibe $100 atinda ba so maka pilipili pe ba tuta kana liboka muke baza makolo mibale maboko mibale siko soko yebi kaya batu nyonso te omona kwa kote noko le bongi etika la bongo libela parce ngana boya na teme la loko wana to pesa fait vert ne kila mwanzambe nyonso ayeko représenter ki moto na mukili na te soko comprendre ya on a lingaka te que ceux qui catégorie moko ba zuiba ba te ko pesa to bonge ça ke kiri na biso etika la libela apopto te kota na sansa batu mingi mama ko sepela na quartier te yo moko za kana ndako kitoko baninga baza bandako mabe na boyite ceux qui posent en ango koleka bango salaka to lula kandako na bango kikuku talaka bango mingi po mona ka affection na yo sana boboto olingi bango comme ça mkoleko inda ba peso rezo ke bobuka te to bo piye te elo kone sangi batebele na so bano ba conseil ya vie ko linga rapete na ndako so lamba ka bien baninga balambi to betaka to po bana bango tu ba kotonde yo réunion lokola ONG so po cheli bango te o bakili simu pa nzambe malgré tout baza bana na hotel lokolo lambo pimeli bango et comme mi péché tala makambo. Vous so comprendre yeba ko décortiquer mukili bato bazwa bo fungula G privilège na bino peut-être que bino nde boleki bato babonga te na courage besoin de grâce nzamba chela bino o puisa bino mais ba pe bazanga ne pas dit que baza ba goigoi et bien baza ba courage me ko bongela bango te to saison na été ou bien akuta na famille o ba fungula motema te mingi bazo sepela eza privilège ya ba famille bakuta ndeko muso kuta na Europe a force ata 100 francs somba ticket bandeko ne basaile tukuto fa babenga kinde poto aboya me bakangena makaso ko batinda mona kinde classe na kanai lelo koma na poto pa funga makoma ko sala zo pe kimia akoma mona baninga bazana kisasa ko aleka bango na avantage ne pila bango oh rien aux chance ya ko kende na place au facilité za la cam pardon mais côté courage bato côté ba ko le ko na courage na biso ba vérité a on RDC au mona mwana mwasi mwana mobali aja ba 25 30 tilikolo azo bunda pona vie na lia ba ideke na mutute banga ifasan botika calcula ko kota na vie privée ba tipo bo cholaka ko kuta na mutu na moye za bien mama ba démarche ko la na butu poko matongo mama to kutani taxi bisi moko tokei to kutani na taxi tokei taxi yo mati pressé posa na $100 bambonga mikenge no mati taxi kota fenêtre ba mona tanga ndam ke na leka na mutu pata no zonga makolo baka mwate aleka na mutuka na peut-être ça comprendre tozo vivre là ya keba na bana makama mike yo moni ngam ko na lamba ba soso na ngaka lupangu bato lupangu nyoso auto futela bakoka bamona ke soso nanga ebelaki ngolia mukwa nanga na kubwaka ngo tina suka bakoka pamona ke pa shikito arape prêtre pona leka na balupashe ba me alo bondi mate mama kisasa foza kwato moni nga tolia pete o pire nga conseil base ndoma betenga conseil pasa tolia pete no pasa na tala na poto ndiro komelanga na koma poto aux États-Unis passe na leka na ba challenge soko yoki ko piquer crise mutazolo baboyeke ba chola ba boya na mwasi o abotana ngali bana misato likolo ya piaka o ekomela kae on sait maman difficulté mso mona na batu botika ko kosa mfutema bo pesa sata pouvoir à mériter te komela penga na leka seri moko be 3e maman na mbwa maman nazo ke ne copte simba te ça ça mfutema jamais na tenga bité et ça période de siminga te mekenge puis na gérant ndenge nini tant na forcer simité frame soigner ka relation na batu ba pirio bandeko moko be bongisaka anja ko kitata peso relation ko yaka na batu nzamba chepembeni mabena yo okabola ka ba ya tanga nde ba pirio o wana zanga tina mamaleki na moko zana kikuku yete
or côté nzamba kolekisa malamu ekomela yo côté ville te nzamba kotindela bonheur na nzela ngama njo. Merci beaucoup, Pasteur John. Tu es un peu l'isolo mke ya to ya monde na biso. Tout est stable. Côté moussous 20 000, côté moussous 17 000, côté moussous 16 000. Tozo yebate donc na ba kondi ba comme imposé par la biso moko population pour mongo nya congolais azaye moko congolais. To ba yebisi biso to ezana 20 000. Au moins bango ba kitisi moussou atie 16 000, moussou atie 17 000, moussou atie 20. Donc mutra mutuna to na ye pasteur na likambo na penza. Yozo jijango ndenge ni pour la biso ba congolais. Mama yo betenga likambo atonga mona pona za 1000 feza ka yombe na kokoma na tomu kolonini. Nga zo vivre na bagarre akwata mama so na tali to seke na komi na boutique. Nga za kata na boutique te. Nga vivre na to di jour. Tango tangi to. Nga kutu ba pesa ngamboko na dollar rare. Na te so comprendre. Maman na pesa ko conseil. Soko moni to eza stable te. Ko pesa ka faute na makambo ngo te. To landa ka milinga te to kobela miss. Botala ka place konyo bando bimisa milinga bo sopela ngoma ipo bozwa ki kimia. Makambo ya Congo na pesa conseil. Yo kanga bien par amour. Tia makambo ya Congo kapo za mwana mboka. Mais kokotsa makambo ya Congo na mutema te koleka courage ya makambo nzamba pesa osala. Okokufa na place ya bato ba oli ya mbongo. Ba pesa ka biso te mais yo ke zo souci koleka bango kufi avant. Soko yo kinga. Politique nga, muka bisa nga. Soko boy politique ko konza yo nga politique ko konza ngaso elinga na ndeko loka kraka. Ngana ke no bimana fandi la TV pour la politique pendant 10 minutes. Quel gaspillage le mets à dimanche. Pe dimanche on le bana 5 kilo ko na TV. Na pesa ba conseil. Ngana bagarre ngamo ko ner pe komela nga fo ngamo ko na bimisa nga libanda. Ngamo so na bimisinga na tambusinga. Ndenga mo ke pesinga raison si mabino bo pesinga raison. On a so vérité. Ke bana batamki shebino moko pesa boto bakola na yo. Soki pia ke leki. Ba ko katelo mangala. Leki no papa ko bo etinda na yo. Sakana vie. Bato famille moko ba ko pia ka soki leki ki yaye ko longwa. O kama kabe John. Lekyo John amone ke pia kerele kama yabengo suna kombo ki yaye zate. Poni ko senga ki 5 sel bo futa ticket. O bosana ke zongi sa timbe pe na tonga che bimina chauffer boy o sengi ndam. Ah wa komi yaya te. Tala ebele ba boto la biso autorité na ndak baleki ebele ba komisa biso ba ya bezaou. Ko lingaka te conseil gratuit o kota na makambo etali yote landa kote copine ko zala. Ba chola ba seka. Suanana na batu pona suko bimisa 100 francs ko chana poche. Ki okendo telema na makambo politique équipé yote. Ah basala ki boye bakanga ki ya bakanga babikisa baboma babuka bateka Congo. Et rememona nini? Landanga bien. So yo kinga conseil gratuit. Ba vito yao ya manka kokola nangeza bibamba. Mama chambre ro moninga na kende voyage tena suka kana kisasa. Tellement ba bambanga to na kola ndamu ngamu ko kolonga ka mutu. Loboko bana quartier libumu mama kulutu awa tata mwasi ba pretanga trop. Donc ngana bima mobimba kana kaka nazande ba deux fanga ko de na bana makamba mike. Po ba ke na vike bana makambo lekyo kilo makambo to ko seli satanga ni te. Satan so ko masu menyo c'était la réalité. Est-ce que ngamo pona bimsa cop ngamo na luka sans fait bimelanga. Foka Satan boni boyiko. Amfutema okanga na nini? Ngata na priaka te. Église ba ko ba kenaka mutu akota li felo. Mais so na za kura shoko bimsa ngina mena ke ndolika cop. Mbonge ko bayanga pona sambela te. Boni boyiko. Batay bino wapi? Merci beaucoup, Pasteur John. Na lingi tala vraiment caméra ibisa batunyo surtout ba Holanda biso. Ozalaka pasteur église nini. To ka pasteur John to mona rappel église na ote. On le dit bien. Moni moteyi oyo bayoka ka ibatu nyonso partout. Eza grâce. Na ko sote église ezaka place ba sali batu bakutani de symbole. Nanu mona te bar na buto ezaka bar mais na tongo komi église. Tant ba ka ko sambela elongo bar. Loka batu basangani même na santé te komi église. Kolo mokili Yesu totanga ka na Bible azaka na église nya salaka ya kalobo yeba ka te ya ka awa. Na basanze te église. Na masuwa église partout église. Vraie église matia na zoloba soki yo bomba ngo na moteme ezokota nde église yango wana. Na yina batu ba memaka ba verset Bible na minene batonda na ba verset pona ko bangisa bato basambela te mais na vérité bango bato sanza menenga senga basalati. Na bité so comprendre. Na biso ba tala yokanga. Baza ebele batonda na ba verset okuta na mbeba soko bando obeko psiki na yo muto priya tala ako misolo verset mususu kaka na Bible même ma verset pesi tel peut pesi raison te makamba lo beza solo lokuta nga vraie église motema to le petezanga verset mais soko yo kinga na Bible to anzela moko na te so comprendre na kota batu na avantage ko kota na facilité alors la ça comprendre
kolonda ku jamais mema ba paya na nzela porte munene wana batikela bato basengi audience pa tata pa baluka ndenga koko ya kokota mais kolonda ko taleki na porte sima soka papa tuni wana nani so bika papa ngai aya na batu 10 ba rotuna le roi za kolonda ko yana be filtré te to le pete soko la ninga to kokota lo la so za verser mo to santa na vérité nga to moni bible munene le roi sanduku ko banga te na kate zaka na des problèmes salama la mutika mabe nyose fimba ka exemple pepe sabiso courage. Est-ce que nous avons versé la Bible? Nous avons dit que lola egoyeban. Judas zakana Yesu atera saka miracle. Akota lola li felo. Muyibi moka zakana suka te. Mama na muyibi atemba priate. Mena mawaka yokela Yesu ne kulusu so bani ngana ole to kota lola. Bato ya bomaka o ba kendeke gisi ba mona ka ite tango bakutana na lola. Bagare ko bimaka bebisi lola ou bien ba ndenge nini? Faut yeba schéma. Na peut-être ça comprendre calendrier. Yeba mukili. Privilège za grâce. Ko force kana li kambute. Oh, ce qui peut s'améliorer. Vous ne comprenez pas. Au moment où on a grâce, tu as peut-être une grâce, c'est une mérité. Dans le baramakambo, ça peut être comprendre un challenge. Et là qu'on a une mutamukili azanga zoatika ye. Surtout bateau ba deux fois tala. Na ina mate ya ko calculer ba tu pona tricot elemba. O le quoi li papa za mulaise ka mfuteme kangai makas. O komisa mutu mal à l'aise so ka telema ba tu ba commencer à telema atambola tamba comme amuni sans c'était mon appui à telema ko mutabungi. On temna mandum azoko mika mondire sanga matanga ba betele menzo ka likamuna ye ya ye moko pa nini ba saki ozana mfutema muke beti maboko o penda mfutema boni mo fema bo so ba teyo mabe na bana ba ser bo basumbaka na ndako misa bango ba chori pamba mwana sera suma porte ndako te masomoni pecho cha farataka mwana mfutema pecho akanga ndako fort pecho sakana bana ba ser ba memanga mbona mandala omoni ngapoko nga diabo mfutema ya kangate. Ce qui est simbité ngamoko. Maman, non peut se conseil. So oza courageux. Ba ko cholanga quartier mobimba. Mais ngamoko na ko dépendre na batute. Boko kama na kenda na lipa pa ko bamba nzela na zonga ka ko chola sachet na ngaboye baboye baté mafu mais na ndaku na nga moto pelaka chaque jour. Oko kama ke bolia biloko alix ngaka ba matembela mai. Na tango tozo koma to pesa na ka mbote. Boko mona question to kuta na ba fête boko pianga valeur pour na dépendre na mutu te biso ba challenger. Tricot nanga ya tombola. Est-ce que na tamboli mutakala? Jamais. Mbisi nanga wenze. Na sengo tala ngo polia. Na nanga wenze nanga pokwa. Ba wenze pokwa. Ba mbolongo elemba lembeza ka 6 na 300. Petanto moto na sona moni moto simbite monga makala ezangi. Na zeli opango mbaba lambi. Tana ko kongola ba makala na bango bimilo ko l'équipe nationale. E bimseringa na te so comprendre. Sona moni pere tara fufuna mbisi na becha nga chakula ya imbwa. Loso na pondio sangana nzela moko. Et puis, si on a joué un bango, à ta boche, on a monté un hôtel à te prendre des estomacs. Tant on a joué un billet, on a un siffle, on a un banque, qui peut bino. Personne ne sait que banzem manzam peut consoler quand on a les billes robeba. Zamba zananga. Isaka Maria Madeleine, yalele. Donata fufuna. Na so pese ba schéma. Président ba mbimbi msoko zo lambo, moni moto ba voisin pesi mikilo ki solo o ini biloko na yo. Tie robela go comme le roi kinini, okoyeba. Voilà, pasteur John, tant que pasteur, nous tu expliquer biso moi si normalement ko longwa ndaka ba parents na âge ni kwa bima bala. Moi si ko longwa ndaka ba parents ça c'est le calcul ndenge libala ekuti yo. Bote ya mabe. Na mona mabala bakenda ba 16 ans bakenda pe simba na mona msipi bakende simba te. Na mona baso basala mama na mobulu babiki opende suki. Abala mobali moko koleka ta mwasi ya verge azwa. Foye ba vie. Calcul a fait ça kate. Soki tende cimetière mikolo bakenda fa bana ba isima. Tala cimetière comment ban mki bakia fa mikolo bakia na ndako or ko kufa fela ndana hiérarchie comme équipe comme finale etika l'équipe va elongwe yeba vie mukili ko betela on calculité normalement pecha 20 ans patron ya ba 45 ans piaker non pour mona te que pecha ba ya ba 20 ans renyati na ba âge pembe na liobo comme maman na roupage o ya chola maka na vie piaker na suko betiko tak est-ce que banda ko tellement na babla bango to ba universitaire na ko sayo ça la challenger so ça na souci ko nginda ko tala ba tuté ko bel estomac Yoka évanoui. Quand on a challenge, chez Bino Moko, il y a une partie de comportement. Comportement ko bizarre na miso abatu, mais ce que simbe sera positif. O ba kenangola makolo, ba chola makate. Tango simba ko motina ba $10, to sepelate. Sakana. Ce que ça mai ko toka. Loka to lambi na ko fa na ndako ko bel estomac. Biso ba challenger, ce que yini na kati braza. 17 na zongi. Na za, c'est quand même na otalanzela. Foti na ngate boyembelinga mingi na stade na meka non dit ba ko chabi na l'équipe orge bo wololi na zone orge bo wololi hermana kidi ba bite pa bite abimba orge bele turo akende ki chami na mama na ngai eza su orge te
arbitre habite aleki mingi tu ameki tika kende chemin ya vie eloko po makabino bolingi ba dialogue bobimaka te na bato babela mbasi kutu badeplace ata mwa moke na wese bongo yo chemin vie calcule moninga même pemi na beta pari futi na za na tenter chance côté osimba mitambo mboka batiela ka nzoku te taba mboloko pambu côté simbesi mama soko bongi te tika ma sekilo kwa mutabonga mende batela dignité ba bateko za piaka chemin vie ngata na pierre no melenga ko secondaire na tonda ki fufu na sina avana lopanga batu baleka lo fundu mama tongo tipo na liete na kutana ma lo boloscope na kota na lipa na poche on dirait mwana mkezo kima papa na melango na katana bambo kan seta kirda so mikuwa donc ndema ya lo bo pa ke ba yo zamboka ba partenaire olali balali yo ngala koteka dignité ta na so biso frère mama vie faut ça esprit dire ko tala ka difficulté te tala kanza menenga chayo biyo mafiti na kufa te na zongo pesa nga faute ya nini yo joueur neti ngana kata terrain ndo jijengo ko mama na mbata yo ko ta to tapso libanda ngo pesa nga faute yo bana nga mbata muke to kita muke ngana ni makamna nge pesa tala batu miso omoni otombola tina te ko sakana te kendo ta nanda ku charge asa ngo so ba pesa ko piquer crise mais na miso batondire bololé nazo bana ba vérité o mona mutazana mutu kama futa kanda ku locataire pas futa tala matata mais presque banque sabiso mutu msale kama makolo mone tina te menjo kazana 3 ndako vie miso ko sauté o moni mukili longwa na distraction tala positif a koto za batu mingi bazana mukili ya soko landi bango ba betelo masolo kwa minene ko kwese na manka ngamoko kolonga nazo memanga ona mona na ona yoka na nazo sala experience zo memanga ngamoko likamuna nga to choli sepe na peso ko salela nga te ngamoko kolonga mo so pesa nga foti o ko salela nga pete na kende lola na kende lifelo ya yoni nini nete so comprendre foye ba vie mbolo ko alia kanzela moko na pakasa na sebe na zamba to makambe indaka mutu na kwana mais zamba moko foye ba paso za tala yani belé na quartier abonga pete moi mboko moka zo muke so monika batu na piak bino moko bolingi ka boya nya yo saka na mbongo yo moko vio yo nzamba memaka batu minene na calcul faux chemin mama nzamba ko tindo lipambo la mbongo mentela collection oleki na lichio humiliation okepa mobali moko ba zio pena ma sambwisi yo batu tu babipo na esi esili or na l'air wana kolenga te sana maîtrise kende ka na mutu likolo o remarquer ce que yana va difficulté mususu nzamba ko tinda ti shebino tala nana ko lingo bien po shebino moko ko selongi na bango mais soki yini ba ko chola yo nanu mona tende ko no propre tongo libanda par rapport ba camarade ba talebele o ba pete ke ye o kama ka ba dossier na libanda e ba ndenge donc des petits no propre c'est beaucoup na zo fente pourquoi a calculer le ko betra ba ko moko zo ba la ramono ko tina te or nzamba talo moni bango tu checker bango ko boya bango te mais o so kuta na izani na garde mutu msipe soka ye yesaka non loko meliti kende tike ezate na peso schéma on a fungolo free kolenga na vite za bagarre o kufa mgolo nzamba loba bokeba na matia ya distraction so ba monyo na verse ba bambelo ba prophétie ba monyo na lipapa ba cause négligence so yoki matia wana ko nzamba sala kyo ya nyongo bangonda saki bango bien na boya matia wana biso tuto ya ndenge to ya na sale la kangase lo volume na yela na bima machichi na zamba metantope na za oyo tabalia kate ate que tabalienga tende na za kotula tanto tande kisa kotongola pona banyama soyi babeli ke bayo na bité so comprendre schéma na comprendre. Voilà, merci beaucoup et tomoni bino basala nzambe zaka mikolo bino na ba réseaux sociaux ba divorce zaka basala nzambe makambe zaka basala nzambe bino boza ba exemple abiso photo landaka bino mais bino moko bosala ba divorce trop ba pasteur ezani une pasteur na lobi boy kozala pasteur eza kozala zobate pasteur asala makila na mailo kwa yonanga azunde vocation ya koteya makamanza menenga bengi asalela ye est-ce que pasteur tout basaka ba miracle basana makambe tungisa bona ndako basona na bana te babeta pe bana keba bo profiter te lokwa balinga sa mosala nzamba tana yindisi ya boyanga te ngato ko sa mariage na 6 et 9 so moni clair te na botelo bagi na ke pesa ngo libali kufi ya solo ana pasteur ma sekita ya nini ngo no zana kakali kamuni sende kute zaka muke na munoke eba na katemelo le mazana kimate tsoka longeta zaka kimate muke muke mona ngote alors nanga kakata na vifo te na bana ba vérité libala ne pas que so sa mosala nzambe te mosala nzambe fo za chacho yona ba moi si na nga fo za na comportement ba chel mais ne soit pas sanda nanga 10 oui nanga moi si amba ngaler nyoso kana chebi na match nanga mo benda ngana panto na misa ba nanga bolingo wana ngana lelango elle mo so bokisanga kola chemise chéri chabo na sabo asiminga akatinga prince nanga bolingo wana
e mona fufu ata petit ça ta juli kuta dundisi nga mona petit ye nga bolingo on nga ndako nga ba mingi te pour moi c'est l'équipe qui a 5 be bis ba bokilo batata moi torpia bis ndenge combien de bana ba ya manka bis ya tel ko kotaka ba bokilo mona msa lemba ko match te kota bis rupa so nga pesa match bis ma bokilo na jali boka na chambre mama ba bokilo mso bana mama comme ndenge ndaka chambre ça pas bokilo ka wana comment bokilo chele makoso mele su ba fourchette la si kelia muke tikebe ebele na mona bokilo mo kazo damaka na restaurant mais ndako alia ka bien te matika mbon poni ba bokilo baleka ya moni nga bokilo a vif nga so tozana fiancé na pa na bino fufu bo tanga wibul pa po santi ke mama zo ke libala wa za modami ye fo memele pena ki kutulu ya moni libana nga banzete fufu ya ta 30 pa bi ke molambi ye yo nga ba bokilo te ko tselinga fufu na ko ka ko te ma bokilo bebi si fufu na bino pamba na nyoko mana libala baba mama moni mo ba na liaka mingi te ato tiki 10 000 fufu ka kwa pede okoma otonga mwasi na musala petit na ngata na tiki 10 000 oloba yo moko ne bandelo kindaka na fiançailles oliaka 0 degré or moi ti fa ba ki mobile nanga da adama na ngaka fufu nanga soki mufinu ke kangi seke za foli fombimbi fo fufu telenga na mufinu ba ofina ko ekanga mame charge le ki ba kanga na scotch we ba fufu débordé mufinu ka tia likolo na ngaka ba fufu wana so tiens ta oui ça va ça c'est vraiment une femme na tesa comprendre merci na pesa conseil nga pesa ko tala nga mama na mona makam période yo babi ke kisasa ça na crise confinement sili kala te masa na za locataire bo fifra bino tout na passe yo ko na famille ko tambolo le fufu chaque poko alamba bilo on est sorti musala faut que ndo tala yi mukwana batali akucha fragan oboya ndenge abengi masa ele ki makata jupe eso saka masa ngwa kotisi abino e de fego zaka mama troisième fois tina dimanche jour la repas nga ba pemak masa na katonzo ataka boy masa zokota habituro ko mona e wana mutu te ngamona salangu ngaba zo saka nango za tanta akomona so to liango lelo mama na kulumba fufu penati ebela po chambre pe studio so akoti mutu ko mona so le bloc tondi ndako na bombela wa mbetu pe ase za te ko kota te na tindika na ko sekeza moto ba voisin ngabi ga yo ko yaya ngabika mama lupango pianga na nga kitunga apesa nga kitunga nazo basana sikana kata fufu nazo beta beta ko we biloko muto maladi nde babongisela kai na baka maicho penda olia ole kimbi yela nga fula na finika biloko fula na sima loko bombe tokei yo kai tolie tenga biloko muto maladi tokei mama na tambola na ye banda 17h tokoma hôpital te mulile zoko hôpital ngo pinga biyo pokende pa yo nga europe ba visite zakati ba kotsa ka mutu moko kende ndaku tokuta lobi o lobi ngabi tiens na kengele tanga kena barking ngamuka tana tambo na zoki taka damage pona bi ekozonga kolonga mama boni détecteur jiboy oya mboka kwata makamzo keno elanga ba manka na kufa pona bino ape ba kasala kama kufi bobote bomisanga va basi azo sidu likambo wana ya yaka bakate mutu wana zo mona yaka bakate periode to za saka calcul kenge netinga so na tiki mbonga biloko ta musuni pona bana so ka ba pa ba emi balena saka madame keba komisango pondu po mutalela muninga te balamba soso ba tchebne no bang totele kenge to potana cha pondu na mona mo patiki pondu na ndaka pa mo pambi batele supo yoka longwa ndambu yanga mo sava moni molei mutako benga na ndaku ye mama ba foni yoka te longwa ndambu ateki no misa paki musineza ezate okoyeba saka na ko pondu na fufu 3 makwiti pi bomo esaka bomo kum Oler mo tala na pesa ba shema na Congo so koki ko bomba bana te oza bolole ngana ko kimaki sasa te ngata bana ba 13 ba okwa na Paris bando saka na topo lamba kala so pamba po fufele kimi mingi yo bi shema te yo ko sabana kanga ozaka na musala balongola musayo ka ba fier mwana ngasa ki mili ke zate ba kokaka te ongi bana ba bomisa bino ngaso na longo musala bo zonga na tia rouge bangu ba kali koropo na consolation aboke na mokunu mapa okaka matekani yo. Et puis microphone mekabane. Chaque jeudi tia rouge. Ube poto masangu. Tiango mungu na mafuta mbila. Ota mwani ya on appétit. So monika papa tia kitoko c'est que mwana courage. Tinde yango la yana diama. Eza bana mai mete mke asanji. Potinde congé ta kindo kufa. Zana wana. Taka loka mopaya. O bongo bonga ta dit tapaje. Mais ouais mona poto ngazo meka. O nde bana tele motem. So sengo safa ma. Sa kuto saka mama kimanda akimandako. Poso ka bunga kwa na diamant challenger ye na format guerrier eza bana te ko tsaka bangolo ko pepignan pa yo no saka o l'air mo yindi ko mloka basa nyoka so ka boti bana kende
kotake na babenga maman yebi schéma te tala na pesa omoni ki sasa so yebi te ko evanu mama soko za motema ma ko kende cimetière avant bakosi balie yo ki sasa foza motema munene tala ka loko monite mama to yengi na nzala zaka loko zo seka kende ko consoler kana mai na pompe kana mona muta beti makopa zi $100 yo ka fier mai ka opira mulanga zo sima ngona papier pembe ngabitala muto mukemeka oye saka bien kim saka ba mion ele ki 2 semaines akwena tena libula na pompe zo nguluka muta otongola bu ngana bio nanu boro pesa ka bien ngabi yo weawa saka na boro original ta ki sasa ba mata moni bisa mam tala yaka ki sasa to pesa conseil ngapo na koma bebi bamba na leka na ba mapa futi yango nde charge nga po makole kemba mama ngato sala sidelo ko le buka na te na kota bikota kota na nzoto nga yo ba funiso nga na funisa nga seli mo benzoto inakanga michope na babite jo le kisi o fa sepso tongo ti 16 to na jenité kaka mai na mai yo michope erosion nga bibokende kuna di wa ko boya bima na nzala masuba kendo ko mutu mususu soko za toza o ba koka toza so po bobo minga to toke challenge vifoeba conseil na pesi yo Dieu merveilleux webini ensuite ça wana na lo baboy au moni période toza yo kanga bien confirmer zala ke si et sili te ke corona sili difficulté sili te maman na pesa conseil so ko ke kopo ta 5000 francs yo kanga bien ko kotsa na makamba buzo bate nzamba pambola kabisa partir ko kende ka église te so ki tende batu nyoso basambela ka tende ba pambola mate nzamba pambola kabiso selo catégorie challenge apesi yo et puis yo ko lipamboli bokende mabe batu bakansaka vrai lipamboli faut tsaka ba million na banque de ba bengo ndo bongite ngana koza na misu na bino mbongo na jeu beti biso mabaku mais so na ke na ndako se pesi moi sina bana ba futi minerva to bombi ndako est-ce to ça mabe na no monate libala yaka to fande ko lisi bana kitoko ko libala mariage na no monate mobala za na mbonga malonga te babo kilo tu bapesa ke respect mobala malonga yeyo esa la abasa alliance te yeba conseil no pesa yo engagement zaka na concentration ko tale la ville ko yaki abatute o moni mukili on a biso frère lo kumu mingi to pesi na batu c'est lo misu oyebi vérité batami na katite mama ko banga biloko muninga na moto te pona solo mekano no musuni tanto ebela te vraiment et tu so comprendre et lo so bomayo na tu so comprendre schéma yebela ndengo za mama soko za mobile na o caresse mobile za la piakera za piakera te soko za na venir yambeke loko bochebi na match amona bizele eleka c'est bizele kate bla mbindu de malko gwa soso na mona libala malonga balala ne to me bana bazobota loko ba utaka ne pon ne ponge sakana mwana mela phosphatine te me yoka kilo loko asaki asima badia masango ko lalele kimi mingi mwana komi kilo yo ebi schéma te okana gisasa bilela lela boningi ba plainte me beaucoup fera péter soko gite kufa ato ana kwata to zepe belé bo dimine po fufe mata di peso beba liko na bino bolingi ba plainte comment nyama lokwa museketa comme mpaka menga mukona lela challenge so ebi dossier à vie aux à l'aise maman conseil ngo wana nzamba za ya biso nyonso longwa na distraction à vie bino batei botika ko teya batu na kwata tangu na ya tour na ya fa bateya yo tellement bazela ka zela pia baninga côté ya baninga na ndenga ko tshaba ngoma la l'aise comme si nzamba za parti pris nzamba za ya biso tout ngando moninga soko moninga na sacha ba bloka manka ce qui fait ça et puis son moninga na beti kope simbi na kota restaurant basa na mbele so na beti kope simbi te mbonga fola na kota malewa sana kopal malewa basa na kopal zamina ba kota ba kingabwa ba bumbu ba restaurant mama so ko banga te to monisa na kopal ba sukola ngo nyuku te sana sola ndunda mutalela ka liboso silate ba iba ko fournir ba stock one so ko lie kuno ko bimoza na posa mai mefufe committee na kingo mais so landika estetika sana mbele o saka ba lukuma mbote me kutonda te na ibi aje wana bango pesa tuma pio na ba bidon de ba bare bidon nzoko ne botondi te na linga ngote nganga ba ruso ba cha pompe pembeni soko tondo ke na sachet na pompe ba frère restaurant. Voilà, merci beaucoup fidèles abonnés de Congo Amérique Télévision. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission et ça qui vraiment plaisir mingi koyamba biso awa na quartier na commune na yo pasteur John. Te kitoko yo ebikande zaka na sepeli trop to la pete base na lela bino tu fort moni to la pete na chango ni rankini nzamba linga biso ndenge moko ko el saka na vite ba partout ba beta tolo ba soma bandako ba seka ba bola mena cimetière to kuta na quartier moko komanga mna soma ndako te na partout mta somba dinda ko ba kundana sima ndako ni balandinga tina cimetière tout est vanité pesa ka vitan ko el raté forcer place limite sukitika ce que tanga matike salema kokola na biso nyoso soko talisa permettre ko chambongo na banki te yo nti ba millionnaire nde ba umela ko leka ba bola comment milliardaire akufi me piakera kokino na 5 ans ko umela nzambe fa signe ordonnance boteya mabe ngai pa nanga amfuteme zakate
o azana mukili toke esimba simba te toke liboma kuta zaka na chance ba fulu kuta na babiloke lala bongo muta muki boni boy vifo ebela en tout cas nzamba pambola na pesi tanti na nga kuna Natasha bambote bele bas yo moko pe oui mama Ruth bambote bele cameraman na biso pe na moni nani kitoko makasi base santi kupenda donc umela na chaîne na biso Congo Amérique TV base bo s'abonner massivement na pesi batutu bazalaka bambote bele o penda staff à 15 mérite la pete base kana sa bino ke ngando moninga role nangese ya X abima zoba na kati alphabet na RDC batanga ka ete oko beta masolo 6 mois jamais ko cha X le botangi komba président Félix oko cha la X wapi obima sumba na nganda X vraiment mama na bet na ngamo na beta kakina sata ba 3 ans X azalaka te zonga na poto bakendo tangu na mindele awa perte de boke na kiyaka to na habité donc nzamba pambola numéro na kanti boyebi 084 75 18 112 vraiment na pesi mbote na William Anono papa na 14 gosses sans oublier Frank qui est aux États-Unis na Dallas Wumela na pesi mbote na bino tubolinganga sans oublier Sarah Amani ba Peric ya masekita salaka na maboko donc yeba livraison penda so tina DHL rotinda depuis Canada soko koti na page Facebook obetika Sarah Amani omona makamba sala ka somo et puis na WhatsApp so obetika 40 36 06 37 65 wa mobimba vraiment Sarah Amani Wumela et puis yamoko lisusu mikolo mai moko bimi mikolo ba corona yeso boma to mais mai moko bito uti Japon Kangen water do bambote ble na pesi na yimoko chérie nanga Blandine gros bisous chérie je t'aime en majuscule Wumela donc na pesi mbote na batu tout balela tolia pété vraiment na ibina lo banini te mokili mobimba merci à trop on a pesi mbote te alimbisa et fan club à Mozambique na Comores na Kiba ba docteur à Kiba tout bambote belé o wike Europe États-Unis Canada partout au botika na kangeno bambote kwa kifunda na tindi ko kokaye mbote na ye weza mukuse mbota bana mke ko kokaye te dongi pesa ba wana donc nzamba pambola na lela bino tout fort merci à tout